Site nini? Kongo elengi. Oyo site nini ko? Kongo elengi. Kongo elengi, kofiba bonbon. Grace Mbisi la sexy. Bato balobaki mingi mpo na Grace. Studio NC. Bato bafingaki mingi mpo na Grace la sexy. Sa kitoko. Mama e, mama ya kotalela sexy. Dimitri Balodore ya kotalela sexy. Ale Jango ya kotalela sexy. Héritier Scrame ya komonela sexy. Vie nanga César. Wenda, Mazicle. wenda, Boa. wenda. Mama ya kotalela sexy. Eh, chéri ya kotalela sexy. Eh, badugu ya kotalela sexy. Martin Kapika. Tracy Pro, la main magique. La famille Mizi, nos cibles, sponsor à Makassi. Unité d'élite bomonie la sexy. Ye moko Serge Kabangu. Atake chéri yari. Eite Kongo elengi. Balisa mwana mokati mbile. Okolema mosaka. Balisa mwana mokati mbile. Johnny Pele Pastoral. Pakata mbile. Okolema mosaka. Mayebo. Lazo. Boye playe baba mabasa. Franchi Dolo. Calvin Elengi. KPL. Sandra Kazadi, Christophe Moura, Kazadi. Kongoma, Elengima, Dania Smith, Elengima, Dede Teresa Bilenga, Elengima, Grace Mbisi la sexy, Elengima, Arles Kongo. Chéri. Alors nous sommes AG Normand Export, nous expédions des véhicules pour l'Afrique, des colis, des conteneurs et nous vendons des véhicules pour l'export. Biso DG Normandie Export. Olingi voiture na ekendela Afrique edépendre kaka na yo. Mituka ezokoma na Afrique nyonso, ezala bacarton nyonso nyonso na bacontener. Talaka na minute oyo eza grand mangoko to. 02 32 24 29 43. C'est quoi l'adresse email? ag.normandexport@gmail.com. Donc c'est 7 rue de la Chapelle, Peltemar, 27 400 Wetteville. C'est auprès de Evreux. C'est auprès d'Evreux, oui. Voilà. Boya bandeko, tosali yango ya biso moko, bana mboka, eza ya biso moko. Ya Christian, nga nabimi. Ah, oke wapi yango? Nakenda camarade na yo wana. Koumela te. Hein? Koumela te mpo ngai fonaki kotambusa biloko, pardon. Ok, ya Christian, naumela te, naosaka une heure du temps. Yo ozala bongo, naumela te, mais oke kuna, oke. Naumela te. C'est bon. Batinga nzwa mbongo mai na kongo. Raissa, limbisa, nasolai déjà na papa. Naexpliqué papa, dans 3 jours on sisa makambo nyonso, naofuta na mai na ko. Lobi tokopesa biso mbongo mai, tozela ti 3 jours. Yango Régie des yango eza ya tata na yo to ya ngai? Nayebi te, eza naexpliqué déjà papa, ete tozocomprendre nga to te. Naexpliqué papa que non, dans 3 jours nde eza boye, nazoteka déjà, nazokangisa mbongo. Yanga nini? Mbongo déjà te, yaya. Nini na kati nga? Problème na ngai eza pesa ngai mbongo mai na courant. Batindi ngai na kozwa mbongo mai na courant. Solola na papa, kende pa papa koyebisa o déjà expliqué papa. Kosakanaka na ngai te, kosakanaka na ngai te. Donc nga batindi ngai nazwa mbongo, yo banga nazonga bosola na papa. Etali ngai na nini? Papa atindi ngai nazwa mbongo. Oh, na bino azokangisa mbongo, naokangisa bino mbongo ya mai na courant. Nasali mabe, tuna papa. Kasi dai nasololi na papa, opesa mbongo, opesa mbongo dans 3 jours. Ozolokanga te? Dans 3 jours ozoyebisanga. Oh, hey, hey, hey. Biloko nesilaki. Raissa! Yaya, kende oteka lobi biloko na esila. Oh, Raisa. Yaya, yaka yaya yaka. Yango. Ezalaka te. Ah? Iya. Papa tini nga na ozwa mbongo mai na cour epa na ye. Na ye nasenga ye mbongo, ayebisaka tozali na 3 Eh, pardon. Après tout boza leta te. Boza eloko te parce que nga na soni na papa. Na biso te ke Oh, bula. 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 Oki ah mama ah ya mboka te. Ya mama gouvernement te. Otanga so mama l'etat. Tala na te. Kofilma ngai te. Ngai yo zela. Raisa, nabi ya. Tala, omoni video ko ngai nakaka yango te. E video. Eh nakaka video. Apanga na tongo nasengaka e video alela fufu. À part ça suni. Eh boni boye ko petit continue yo yo ndumba yo eh nini yango ko tianga na video na damango opesa nga ngo sakana nga te na yebi nakoswa yo na mutolu yo songa mutolu sakana nga te nakoswa yo na mutolu eh, petit touche mama eh zela yo zela biso mbongo lelo ah, na yo ko no ndo kuna nga yo ko wana ko wana ko na yo Amoni nga na bena bato minene na mboko. Eloko ya longi. Oza ndoki oto nini? Petit zala olakisa. Leka boye, leka boye. Nabeta yo mabe. Yebi nga. Yebi nga. Yo mama. Ah, tombo akimi. Yo. Mwana azalaka nanga papa. Nakoboma yo lelo. Zala mwe. Akobima yo. Epina mobima na dama ngo. Okofanda lisusu awa te. Zelo mwe. Papa. Ya 500 lebe video nizo. 500. Sikoyo likambo sani yo atindaki yo mpo okamata mbongo. Akopesa te ti 3 jours nde akopia mbongo bosololaki na ye. Anga ye itia. Yo kanga mu. Yo kanga mu. Omwe petio. Papa. Ah. Tandinga pa asali ye tala kaka yo moko. Tanda asali ye. Ah. Aza préavis. Yo longwe. Ah kanga mu. Alongwe. Kanga mu. Na yibiso kanga mu. Papa kokotelaka mwana mwasi te. Nga natindaki yo mpo obunda to osenga mbongo ya mai na kula. Nakopesa te. Eloko esaliki nasilika Omoni bino. Omoni bino. Omoni petio. Alobi ye akofuta mbongo ya mai te, akofuta mbongo ya courant. Biso tolia na ndako. Abi yo oza président de la république te. Amandi yo nanu. Oza fier ya quartier na ndeni. Et puis de deux, et puis de deux, papa. Yo, papa, et puis abengi yo vieux jaloux. Nga na regrette abenga yo vieux jaloux. Esili. Ah, esili. Esili. Nakubamba eloko. Nakubamba eloko. Soki olingi nakata te. Boni mosusu babuki. Pecho abiki. Lelo mpoka na mai. Bato bakati te. Soki na mai, na ngai amemeli ngambo. Zolanga telefone. Kende mbangu na ndako. Tanga vida wana. Zo telefone petit on la tse. Yo sa zoba mobali. Wana zoba te. Bonjour. Oza komona mwasi na ye. Chérie, oye. Tokei. Longwa buyi, longwa buyi na misu na nga. Et puis boza kopesa na base. Bozo bosali ya oyibi. Mwasi na ngai. Ta mama grave. Bakende kuna. Leka liboso. Ouais, vida na tanga. Mwasi na ngai alambela nga fufu na lia. Kende kuna otama père, omoni ngai ya. Kanga monoko, kanga monoko. Naza na posa koyoka te. Leka. Kende. Na petit. Kanga monoko. Nazoluka nkata, nkata otieli nga nkata wapi? Mama, nazawa. Bonjour papa. Bonjour. Oui. Nkata, ah, nango. Ya Christiane. Oui. Nande koluka kata te. Papa boni. Malamu. Njitu bien. Yo lelo leta. Mwana te, oyo tuko epesi nga lelo epesi nga mwa mobulu. Omoni mbongo natie likolo ya mesa wana. Osalaka mwa matembela mai mai. Mbongo combien ya Christiane? Natiki kaka 1000 francs wana. Combien il faut matembela mai mai? Ozo matembela 3 ya 300 francs. Si bongo nga otie nga na problème te ya mbongo ya toilette. Botie esitondeli. Ok, te kaka. Comme ça, nawelisa yango lelo lobi tokosila na ngai na yo. Boni mwana mwa mwasi. Yesi abimaki mais evida asali lelo vraiment ya mokie kaka na ndimi te kokoma ata 15 bon mikolo ye ateki vraiment ngo bien te ya kosimbisa nasimbisa Yo te papa. Boyi te, il faut ezala na ndenge ya est. Papa na poko eh? Na poko mama. Beta matembele wana mai mai. Ah ya Christian. Evida yango. Evida yango. Bongo likambo ezali. Yo mpe yaya na ye soki azwi mbongo te, yo mpe okokofuta na nyonso kura ye wesekaka ye papa ye oteka nga na oselo te. Yo oza na youtube. Te nafingi te, oza etula po banda namona yo lofandaka na lopango oyo nani natikala komona yo te. Ya nani atikelaki yo eza wapi? Iraisi atikaki. Oh. Mais baza ba locataire mabe eza awa. Ah, esali nini? Mama, na pokwa. Mwana mwasi kasi ya ngolo Dimitri Balodo Moni ye mosika pusa ye pene oyoka somo mosusu okomona na miso lokola azoyoka soni ema na beto abalola abalola de matebe yatembisa abalola abalola de matebe. Evida. Evida. Oui, papa. Ah non, c'est bon. Hein? Hmm, c'est là, il y a 300. Hmm. Mais nga natekaka na domicile eh, papa. Oh. Nga natekaka vraiment donc eh, sepelisa sepelisa. Oh. Goût na goût. Oh. Olie goût, olie goût. Eh. Euh, oui, tchaka ya nini mais osala numéro ya telefone hein? Numéro ya telefone, zwa papa. Plus ya 500. Plus 243 plus 243 243 89 89 55 89 55 855 64 hein, 68. Donc 89 8 55 89 8 55 64 64 68. Numéro wana soko obengi ozwi nga moko. Yo otekaka na domicile te, tia 500 ya 500 esala chiffre 5 esala chiffre 5. Ah, Chicago. Ah, yaya sepeli. Ah, yaya levida. Levida, levida, levida. Levida, papa, levida. Ah, levida, levida. Olie vida, yo moko evida, omemi evida. Nga moko evida, olie vida, olie vida. Eh. Simbisanga papa ngonga eza molai. Ya komemisanga kote. Ah, maman. Spécial. Kwanga combien? Kwanga? 500. Papa. Na kwanga nazwaka na kwanga. Nazala misa. Nazobenga yo. Nazobenga yo. Nakoningisa. Eh, nazobenga yo. Ah, Evida. Allez vite, allez vite, allez. Chicago, allez, allez vite, allez vite. Ah, ya yo Evida mibale. Oyo ya komekama oyo. Ya kolia ya suka te oyo. Ebike, naye boye nakanga limba boye nakanga mai mai ezo ngabi na oyo eza elanga ti oh elanga elaka mystique yaka balemba te eza question mutu te tala moni nga to nayaka na ntongo awa nayaka luka la mpo na momi na nga ocomprendre mpo na famille na nga masa tika basenga na ba 4 heures comme matin kobongisaka place oyo kobongisa place oyo kobongisa awa base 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 tya na se tala omoni nga komona nga tina na tema na pont nga na prêtre ya makasi alobela kutu te tala alobela kutu te nga nakoza na biro motu mabe lokola yo yo kafe ekufeli te takama takama eyamba suka tala ngai bana bato minene ozwi lokola ya wili museni konda mboka wana vie na ngai wana vie na ngai ya kati ozwi ba président lotisi longi ozwi ba rené kotila ocomprend epi mpe mikolo jomo bakoboka mikolo oyo bafali docteur kikangi wana vie na ngai vraiment oyebani oyebani mama Laurence la Congoli auti poto aye aleki na Congo ocomprendre fiston mbata l'imbattable beauté plus l'argent alekaka awa petit nini. O petit, o o te tika, o petit, o leka junior, leka. Yo petit oyo leka, yo leka. Ba petit nga la ve na ngai. On comprend petit na ngai. Abula na beta. On comprend. Esecha baza. Kapwa tebe yango na taleka ngonga sentiment. Kapwa tebe na fuka na fuka mata mère. Kapwa tebe. Eh kitoko. Base. Yango na ve. Base nayebisaki yo chali chali libanga na se. Kobanga lo teve la obongisa. Mo teme alinga ko. Komitungisa manga teve la tia tala kaka po teve. C'est bon, OK. Patron, so mutanga chalo ingaka pa. Oyebi ve na ngai. Kapwe teme, kapwe teme. C'est bon, c'est bon, petit na odose wa kokumisa wa botisa nga mwasi pa. Wa botisa nga mwasi pa. Kama mozala na ve. Nayebisa ko ya moko za na attitude so moni me. Wa Ah, yo yebi kaka. Ah, ngai ye. Yo yebi. Attitude ya pont, attitude ya pont ndenge atelema. Yo yebi. Vatemaka boye. Vatemaka boye. Ah, ngai ye Ize Katumbi. One. Pardon. Malembe wana mida. Pardon. Malembe malembe wana mida. Kotone sala. Petit attitude ya pont. Yango wana mpe na ngai yo yebi ve. Malembe nde na mare malembe ve. Te. Ngai na posa na yo malgré petit no bakokumisa ebele ebele etala oyebi quelque part yo tika na tika na loboko tendresse opesaka nga na yo babilo mosusu est ce que toi tu penses que vie ozosala vie ya pon yango nde vie ya ye? Niki, je sais pas, Niki. Yoka, yoka, nga nde mona yo. C'est que nga na na parole comme ça yo. Ok, loba na yoka, loba na yoka. Na na posa ba musala oyo ozosala esimba te, nga musala oyo naokoka ngo. Jusqu'à quand kobimela na ba misala ba otala to façon na yo te, façon na nga te. Ezo correspondre te yaya. Ezo correspondre te. Ozomona toujours ka vie na ba aventure. Omaka vie toujours na ba schéma et comportement, comportement. Attitude. Eh, attitude, attitude. Comment ça attitude? Et puis ça pour voyou. C'est pour voyou. Jusqu'à quand? Malgré balobi ya pas de ce métier, mais ba métier oyo te quand même. Hein? Yoka na biso. Oza kende te lokolo ka mosala te. Yoka na biso, yoka na biso chérie, eza na ngai. Yo Niki eh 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 eh. Niki na ngai héritier na lela. Ah. Mama Loris la Kongoli olelaka nani? Grace Mbize olela nani? Mwete lokamba pesi mote na nsima tala ta héritier akolela Niki eh. Fiote ngomba ya madongoma yolobi nini lotisi longe aya lotise aya lotisi longe motema ya rosiane oya tailore lotisi longe oya rosiane Non, ça va, ça ya va. tailore Ça va alors, ça va. Tracy po ya pesakana glodi glodi Ça va non, toi ta. Ça va, ça va na tika la chérie. Mais non, tozonga na makambo Chérie, omoni nzembo oyo nayembeli yo. tonayebi ke odora ngai olinga ngai nga mpe nalingaka yo nde kafele aloba nalinga ko na ntongo nalinga ko na midi nalinga ko na pokwa surtout so naza na yo nga na lola vraiment tokangani. Oh, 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 yo, eh, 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 oh, yo, oh, oh, nini, oh, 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 te, ah, ve. Te, tianga la, ko tianga la, te, ve, ve, ve. Ah, Ata moko ve ayaki ayaki boye te ezonga na boye te ezonga na boye. Base, base, autorité. Yoka, yoka, keba. Keba, na biso keba. Moi, momi na nga telemi wana. Moi, mwasi na ngai. Oza boulot. Nini yango omipesa valeur te na nyonso mpe nde oza bonaki boga nyonso kaka biso. Nabia, Niki, Niki, oyo eza boulot. Ah, je laisse avec toi, c'est quoi? Alors, c'est quoi? C'est quoi? Makambo na na tosola makambo okaba makambo. Alors, Niki. Tonton oleka, ofuta bongo te ngam na lobi. Ah bon? Eh, ofuta te. Leka. Leka te. Oyebi nakofinga. Ah, nini yango? Nini? Alongi lokola ndolo buti. Tu vois, ozomona. Omona ba makambo yango. Omona. Ah, kende kolongo elongo lokola biscoin. Nakofinga makambo. Yango boye, nini? Ah, nini yango? Yo, osala na ngai. Osala ngai. Beto mabe tapetonga nzambe. Vele miso mare ata mo vele na miso mare. Makambo ezoka tika tala naboyi yo na. Mare maleme, mare maleme, mare Niki, mare Niki, mare mare. Continue mosala bapa ozosala bosalanga na boyi yo na ebisoka bo boni bokosi comporte bizarre boye nini yango boye. Mare dosi. Alobaka pardon, pardon fois. Mare dosi. Yaka te nani yaka. Yakanda. Yakanda. Ah mama. Ah tika kuna mama nani akufa kala mama nini. Ve ve ve. Ah mama. Tika biloko oyo, tika biloko na pekisa, tika biloko oyo. Nini yango? Nikiso na moni na rezo na mama. Ah vérité, vérité. Kisanga pesa mama. Ah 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 mama. Ah mama. Mama zalanga. Nayebisa yo na petit wana ko natali boye, natali mbala mwana oyo Whitney Samus la taille olympique na bino. Ah mais petit ndenge aza na kip et puis azoteka évident, mais aza na bataille ya Whitney Samus la taille olympique. Mais non, natali lisu taille na bande na raison, natali su bien aleki lisusu, namoni mamo Falon Samus mwana papa mokolo nga bino. Non, etai oyo fona azwela bos, natikele bos, bos asakana na ye, asakana na ye. Dikapo obiki eye kokumisa lokokumisa nga petit fona eveka lokomisa omoni ngai Chicago nalingaka bachar ya basi, basi bazala bien neti ba Douglas Mongungu, basi balingaka ba 17 Mongungu, basi balingaka ocomprendre Héritier Okito. Héritier Okito. Héritier Okito. National Lukoki. Bamai na déjà na. Patrick Alkambanga ba vrai chéri. On comprend. Bientôt Héritier Lukoki ba obalana. Bakosi na ye. Ah wana ye wana faut tobengela ye, faut tobengela Pokle Musila, faut tobengela Pokle Musila, la voix qui fait vivre dans les jeunes journalistes na kati ya France, ndenge maka kosakana te. Faut tobengela ye, otikela ye po alime lokola bamwana. Oui. Sepelisa bango. Petit on aussi petit on te vida. Mais ngamona on lave. On comprend. Ngamona on lave. Et puis il y a ma original. Na kati ya Angola. Yamara original na kati ya Angola. Yamara original na kati ya Angola. Osa jete. Osa jete. Talaka Yamara original tekaka kabelo original, bilamba ya original, bakati ya original. Nakokende na petit Yamara kiti aza na kisi. Sikoyo eloko nini nasala lelo? Namonaki kaka eloko ezanga epa na ye, parfum. Parfum kaka ndenge ezanga ekosala ye, parce que Mélanie Matuvova, Mélanie Matuvova, Matuvova Mélanie ye aza na France, mais na Palanka, na rue ya Dusabal na kati ya Lwanda, asala boutique Mel Paris, boutique ya parfumerie mpona atekaka parfum osala na te na sida ozobana petit ozosatire mwasi ozobi Mélanie Matuvova alobi parfum eloko pamba. Donc momi wana na yaya soko nazweli yo ye, donc ye ekali evide evide moni ku evide ezala nango sentiment evide nde na pilipili nango wana petit wana aza ana numero na ye vrai loko ye bato mosusu nde baza wana aosala evide bongo na kanda ozwi mbala moko alipa. Pesanga numero na 09 97 58 43 31. Wana mbala moko petit moko aza sozwi et puis ne okotia na WhatsApp tomoni na Viber kaka numéro 1 natiaki na telefone nyonso ebimi na biso ve. Donc ntango mona petit wana opesanga ba 200 yango opesanga 1000 ba voici voici. Omoni ngai sikoyo tofandi no longtemps, oyebi ngai lingaka basi, faut comprendre nazo lo mwasi ya bien waki. Omoni matembe so balongola ya mine ekasa monene, olongoli matembe eza na singa yango, matembe nde ezala na singa yango wana ya siko neti ngai singa matembe nalingi mwasi oyo aza vrai. Ezala singa matembe. Kasi na chef ya basi ti azwi oyo na singa matembe basi oyo nde omoi singa matembe nde dandamaka bande balongolaka, longoli boye petit oyo naza mais soki petit oyo kaka boye nalongoli, nalongoli petit osusu, nalongoli, nalongoli ti matembele. Mutu ekovide singama tembe comprendre il faut yebaki vie na yo Chicago je na catalogue singama tembe. Ngai naza boye faut nasala effort lokola nayebani ya na banda nayebani na yolo nayebani na kimbangu efuna luka nayebani neta kitambo nayebana sima mbinza nayebana basukani po basheri nyonso. Ah, yeah. Si nauti kosolola na noko na yo Lotis Londi Lufakenda, abengaki ngai alobi aza koya na Kin, oh. Aza koya oh. Po adeplasaki akendaki Boma, azali na Boma, aza koya na Kin, yo ifo ozala na ye na makambo moko aza kosala. Abengaki ngai mpe aexplike ngai abike mpo nani cousin na biso wana mosusu kota mare René Kokila. René Kokila. Azoya na Kin awa, bakozala na ye. Yango ngai nayesaki ke non, kopere akomplike yanga na bima te, anotya nga bamakelele oyo te olingi kotambola babutu. Nayesaki ke benga papa ye moko osignale. Lokola tofandi awa, nga nafandisi sexuellement mama oyo aza mobali, ngai nasepelaka te na makambo asalaka. Toboyi te, balobi il n'y a pas le son métier, il n'y a pas le sorte genre mosala na ye apo wana. Ngai naza kosepela yango te. Kanti ya motuya na yo mpe Raisa, ndenge oza boye, ngai namoni boye balocataire nyonso baza na kati ya lopango oyo baza kobima. Eza idée bien mpo nga mpe nazwa porte moko na mwasi na ngai. Nga mpe nazwa porte moko, nga azwi porte moko na mwasi na nga. Na ndenge nini? Oh. Excusez papa, nakoti masolo ya mokisa, masolo ya famille héritier, mais izo appuye papa ya likanisi oyo. Balocataire nyonso baza ana konso bafuta ya bino mbongo. Lelo so ozwi porte moko, mosani ya malongo osala kana ki carrière oyo oza kuna mpenza soki na pont nini? Na pont te, omona yango mosala mpenza okosala, et puis ozo appuye papa alongola balocataire nyonso si bozwa mbongo na fin du mois. Nabia pardon, kopesanga kana te Niki na bizano zela Niki kolata oyo olata, olata na mbongo ni ya pont te. Keba na yo, oyoki aso nakanisi bamoyo ngai na souffra kuna na sa mai kuna. Est-ce que héritier, est-ce que nga na ignore yango? Nga na ignore ke nalata na mbongo. Oya mpona bino mibale. Okebanda kozoba yo libosa papa. Boni boye. Moto moto awela part na ye. Yo omonaka nga vraiment eza zinike, Héritier. Héritier, yo omonaka nga nani? Etiketi okoma komona na nzete minu po inikilaka ngo minu sakazaka na ngai. Nayebisi yo kaka ndenge nalobi boye, nakolongola lisusu bango te esi oamberde ngai, je te dis. Papa, motema moko ekomi mabusoba ya babusoba. Donc nga baprojet nyonso nango mpona mwasi na nga Niki eza lisusu te, ekomi bafue. Nga kutu soki otika te bato nyonso otiki, me mwana mwasi ani evida ifano. Na petit wana evida manka ngai, manka ngai respect na miso ya petit na ngai. Kanisa ngai na mwasi aleki na kitoko. Mama, papa, oyebi ngai nde naza chéri Simba boye, ngai nayebani na bato minene na mboka oyo. Anga Héritier na bo néglige nga ngai kaka na mpona nde na kati ya bato, na kati ya bato minene ebele. Bamama Loris la Congoli awuti poto aye abi nangi namona Kaluka. Ngai bise kati ya Kaluka, so kati mpo oyo okomi Kaluka. Ngai mama Loris la Congoli awuti poto, Grâce Mbisi, ngai kaka bamike Lokamba, bajournaliste ya minene mona babengaka na Tracy Paul la même magie. Ngai ka Héritier na okati ya bango mpo manga bonéglige ngai. Bonéglige ngai esalo te, esalo te. Amoni ngai, amoni ngai. Eza raison, papa aza raison. Mosala te, okoni boye ko. Nga mpe mpo na ngai soki ekosimba te, mwana mwasi ala ovanda kaka na Kisha, ovanda na lopango oyo malamu. Nake epa vie na ngai Omar Dongo na France, akolemba ngai te. Omar Dongo na France nde ye nde moto akotinda, akotinda yo passeport, passeport ngai na papa selo oza esimba te. Soki banéglige nga na famille. Na ndeni busobo osako banéglige te, lata bilamba na oza lotis, oza lotis. Bengisanga ata na poto, nga ata na ele. Boni genre ozo se comporter mabe boye. Ota biso biso boye. Abengisa ta ngate. Boni boye. Mama mosengi na lelo fiston mbata yeba makambo na mbata nde moto aza fiston mbata nde aza kotetele. S'il te plaît papa, pardon papa, pardon. Omoni yo. Pardon papa. Omoni yo. Ah papa. Ah! Obe mosinanga bis. Obe mosinanga bis. Ah! Ape bis. Chaboy. Ape so nde lakisa. Ah! Papa osali violation. Inceste. Ah! Nayo boboyi te. Yaka, yaka. Pe bis. Pesa bis. Yo mo pe bis, pesa bis. Pesa bis. Yo tata na pesi mosinanga bis. Nga leki no te. Apesi mosinanga bis pona. Papa! Eh! Apesi yo nini tya boye. Ah! Ndabo nga na fibaka. Tosala wana pe eza inceste oyeba nga lelo. Ayeba nga lelo na pe. Osepela na bis na ye. Mbebo ekomi archaïque, mbebo archaïque. Opesi mbebo wana bis. Oyo batata kala. Ayeba ngai. Selon le titre locatif, allez-vous-en. Bolongwe. Kote bimisa biloko. Beti na kobeto te babo. Na kobeto mabe obima liboso beto ta. Ozonga beto ta te bo. Bimisa biloko. Bimisa biloko. Yo okanga ngai. So na peso te babo. Bimisa biloko. Bino losaka. Tina te. Yo wana eloko te evideo tokozala te. Botika biso ata moto. Eloko susu. Musanga nanu bakiti ya kofanda. Oza na eloko te. Eloko nanu eza te. Bona congélateur te. Congélateur. Otekaka mai bio. Otekaka vida ozwa congélateur wapi? Rideau. Bon. Kanga mno. Yo, omoni ba nzu. Yo, yo nga naza koso makambo oza koyoka. So olingi okomi mwasi na mikanga. Yo. Mais zo basaki na bino, ntango na kati ya wana vali. Bomoni biloko nabimisi mpo na bino. Banzungu, bakopo, basani, banzete maboka nyonso etikali awa. Tata bilamba ezo. Boza koyoka. Yo, na obeta yo. Raissa, Raissa. Yo, eloko nzeta mingi. Ya madoni na ya madoni. Ya madoni ya tata na yo te ya mama na yo. Ya tata bino ye. Mwasi na la vraie chérie. Tokila malembe. Omoni mpo bozonga awa bobenga moto lokola Mike Lokamba to obengi Grace Mbizi. Omoni nde muza na Maroc bobenga eloko nga nayebisi yo biloko etikali wana nakoteka yango moko moko na Koweït na mbongo ya baniongo nyonso. Yaka tokende lia. Yo. Lia. Yo. Yo. Boyanga lisusu ya te. Balobeta ye likofa yo fri te. Ba makasi te. Pere bolemba lamuka. Bakei lamuka. Ngai pere. Zwela nga nia soso na tia na mosapi. Zwela nga nia soso na tia na mosapi. Nia soso tia na mosapi. Apola mino. Asui. Asui ngai makasi. Ai ai. Lakisa nanu ayoboka nga boye pamba. Tsala subela o, tsala subela o. Zala subela. Yo, abokende. Ofundisi biso. Yo, longwa zonga boye. Longwa baninga no basi okosala eloko te. Héritier oyo nakaneli yo. Yo eloko te, tobengani yo kende na fazer. Toke wapi yango na lobo noziko to. Bon yo, ayi bolongwa, bolongwa pembe ya mimi. Esia ndako epola kasi tokende na lopango na bino wapi. Bokende. Ya. Toliesaka bino soki Allez vous en. Aza balabala héritier. Aza balabala. Ayi bokende. Sinon, sinon j'appelle la police. Sinon j'appelle la police. C'est quoi là bagage Hein? Ouais, matanga ou quoi? Babina bino wana. Twana mbongo ofuta te. Twana nyongo 4 mois tofuta te. Tika tika na kolela. Christian, tika kolela. Tika kolela. Tika kolela. Tika kolela. Tofuta combien? Combien? Tofuta 20 $ par mois. Ça fait 80 $. Ça va. Nazola bino ndako mosusu to kaka kuna. Ndako mosusu te, na préféré kuta ofutela biso awa mpo nde nateka bevida na ngai mpo na salite wana awa ndima awa mpe deja nayebani na préféré awa. Ça va, tokenda fundela. Libala yango oyo, zala calme, libala yango oyo. C'est pas. Bazonga nsima, bakosambata makasi. Yo, nabeta bino, nabeta bino. Non, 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 toyokana, toyokana, toyokana nini? Yoka, toye bitumba te. Nini Solamine? Asui papa na ngai tala boye ta asui père. Non, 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 non. Yo na beta on tali boso na beta. Non, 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 non. Ngai na ye. Atika longo na bilamba. Bete ini. Nini ngo? Apa. Bete ini. Bafuta mbongo mbongo na bino. Yo futa mbongo. Na ye awa mpo na moni bango bazolinga banda na ye mpo na futela. Toboyi. Esali Toboyi. Opalpite mutu bande. Sana charisme te, pesa charisme. Lokola nga mwana. Soka siko. Père attitude, tango osala kuna attitude ya leader. Yo ozana. Ngai eza mobali ya Yo nde mobali ye mundele. Papa, non, yebisanga mbongo osali combien na futa. Bon. Bafutaka 20 $, garantie na bango esi esila, et puis baza na baniongo na ngai ya bamois to bapesaki ngai ya 10 mois 100 $, na niongo lisusu ya 10 mois esali lokola 200 $. Non, papa, tosala boye. Bon, bayebisinga basala niongo ya 80. Yoka, yoka, nazopesa 150 150 $. Bozala bon, bozala ya makambo toleka kimia. DiCaprio yelanga nini? Mais eza bahéros, faut na change yango. Non, pas de problème. Te, bakochange comme ça, opesa ye po eza bahéros, faut na change yango. Yo fongola, longwa, bakota, longwa, longwa. Obalanga moto ya mbongo. Mama lufanda lesi moto akosala bino lisusu esi. Et puis bana wana eloko te na ndako, bana ni congélateur, bana ni TV. Et puis yo mobala pembe moko ekasi mwasi ate na revida. Longwa, longwa, bakokanga bino. Nazalaka na idée ya kolinga mwasi boye, mais idée yango. Nakobete moko coup de pied, nabete coup de pied, nabete coup de pied. Attitude, papa, attitude, attitude esalaka bien na vie. Nakobete coup de pied. Attitude esalaka bien. Papa, elo nasepeli po omoni Nzambe apamboli yo parce que oza oye kosala nini ko? Nani ya mwasi aza? Mwasi sole vida okende wapi? Yamado, yamado, nakoselono. Tanda obengaka nyati. Oh là là. Christian. Oui, chérie. Tu sais. Ouais. Soki namemi yo awa eza hasard te. Vraiment. Nasepeli mpe na endroit ngo. Oui. Awa déjà Douglas Mongungu na 17 Mongungu na Junior Lukoki bayaka déjà aswati bapoto baséjour na bango bayaka a na Patrick Alkam. Ah bon? Oui. Eza classe. Yango sikoyo na ye no awa po tosavoure amour. Yoka. Tosavoure amour jusqu'à oyo yo kolingaka azalaka fatigue te. Merci, Oui. C'est bon. Surtout ni vie nanga Douglas Mongungu aoyebisa. Totala. Nani aolemba? sont encore mineurs. C'est là. Nga to est-ce qu'on a nyolakisa moninga ba prise à bien awa entre nous comme ça. Oh, bébé. Chérie! Ah, attends. Oh, C'est là. Babeta lisolo moko. Lisolo ezalaki mwasi moko ande oya boye oya boye koya. Ouais. Hmm. Attends. Ah oui, ça C'est là. Hmm. Eza to prie nanu Nzambe. Apesa biso force. Apesa biso. Obotisa combien? Obotisa bana combien? Bana. Ouais. Bana misato. Yesu, eh, misato mokie. Tobota bana. Ah, doucement. Ah, maman. Chérie? Oui, chérie. Oyebisi ye ke toza na extra d'état? Oui, nayebisaki. Soki aye azela biso na bara to na boîte kuna mpo heure tobima toki okuteka kuna mbala moko. Non, il faut azela biso azela biso na terrasse. Oye na nani? Non, non, bazoyaka bango na Douglas Mungungu na 17 Mungungu. Ah, bango mibale kaka? Oui, bango mibale. Oui, chérie, nayebisaki bango soki baye bavanda kuna taka gérant Pacho ayamba bato déjà bien. Comprendre eh. Bavanda kuna mpe tala kaka Jos ayambaka bato mpe bien. Comprendre bavanda kuna na kati ya bara petit ya quartier. Baya ata ba 20 heures parce que na fatigué. Baya ata ba 20 heures pour naza fatigué. Vu que eh nalembi. Roméo et Juliette, Roméo et Juliette, Roméo et Juliette. Non, ça c'est l'ambiance, l'ambiance. Abeti ngoma. Sikoyo yo babiloko yango ndenge lusololaki na Mado mwasi na yo Mado Mbungu. Sikoyo po ekoma elongwa na Swede ekoma tia oza kosenga nini? Ah, kasi bongo nani nani oyo nani ngai namonaki osala boye opesa yango na belgique epa nani grace mbisi oye ekozala avantage eh. ndenge moko mpe nayibisaki mpe nani Gisèle Yemba la Schengen na États-Unis bango nyonso bino nyonso soki bolingi botinda biloko awa botindi epa gaz mbisi gaz mbisi nde ekopesa avantage soki atindi epa Tracy eh. soki apesi epa Tracy ata apesi epa Mike Lokano ata epa Mika mobali ya pembe ekoya kaka epa na ngai ah merci naza kozela merci fio tingo eh. Balaye Wanda Mulali Ah ngai nzambe o oh. Mame Mame Papa Yo ukoma okamata lupango indire yo eh. Papa mikolo aza koya te papa aza kobenga te niongo deja ya 3 mois yango turu wana ye abomelaki yo moto sikoyo niongo oyo ekende ndenge nini? Oza na posa mbongo. Yaka osala contre-valeur kuna na douche comme ça ozwa mbongo makambo nyonso tosala. Contre-valeur? Imenie, imenie mama. Merci Nkolo. Il y a tant de... Kodiamula te kota. On est ensemble. Mais oui hein. Il y a pas de souci. Ah. D'ailleurs, nakosala 5 mois. Ah. Nakosala 5 mois. Ata inene. Nakofuta ndako te. Ata inene. Chemise yango okangaki yango ndenge nini? Yela, yaka mwa. Bien, yaluta. Nakufi! Ah, keba! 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 Yo, oza mystique yo. Komemaka sango te. Yo nde kaka tianga kaka na liste. Nalobi eh? Eh. Inane. Ya solo na ofuta te. Okomi mama. Bisous. Ouais. Chérie. Ah, kwa kozonga lisusu te kende. Ah, te na moi. Ekoki. Ngai Nzambe. Kimokudidi lange. Nakomi bayerese. Okomi mama lupango. Okobanda kolota lisusu te. Nakomi bayerese chérie. Eh, nakofuta lisusu te bebe. Otinda biloko ofifi kasi. Mama eh. Eh. Ali alobi. Yes, Ali aye moko. Eh mama ye fifi mosala boye te fifi kasi nakufi. Oh, toza bien. Merci. Ok, non, c'est Mama ngai. Ok, merci. Nanga moko confirmé. Obwakisa ngai. Solo omona biloko nzoto eningalaka. Kimia. Kala. Ah, tozali. Ah, mais oui, tosi tomesana. Ah, mais nini nini? Olati nini yango lelo? Ah. Na Banda na kaka koleka. Mama nzambe na ngai nasala yo nini to nasala bino nini? Osala biso. Pardon. Nzambe nafanda nanu eh. Oh namoni ndoto. Namoni oyo nasepeli mbala moko. Eh. Atikali wapi? Atikali wapi? Aza na kwe. Nabongamaka. Aliya! Bimisa na cantine. Bimisa cantine na na linuka na sokola kana bwaka bwaka ma yango ero. Tala, zela zela akosokola na nsima akosokola na ye. Oui, cantine yango natokola mai. Obima, toke biso nyonso. Lelo ekokende. Ah? Lelo nga mpe na okende. Yo yoka sango te. Sango. Sango nini? 4 mois déjà yango oyo. Oh, a voyagea. Ah. Oh, a voyagea. Bongo a voyagea oyebisa nga mwasi na ye te bolingo yango ezali eka ya boye vraiment. Hein? Olaka nsi ndenge oye boye heure mosusu aza na coin nayebi ke nazwa ata mwa nzete na nga vraiment. Bon, omoni euh, eza nango makambo ya makambo te ya makambo ndeni ndenge eza wana grand frère ndenge aza wana kutu Presi Mbiya Vango azalaka na Luanda. Aza kuna epa na ye? Non, bazalaki awa kutu bakozonga dernièrement semaine kaka oyo elekaki parce que bayaki bazelaki ti tosali bango bainterrement makambo nyonso esili à l'après tosali meme na 40 jours tosilisi nde bango bauti kozonga oh. Atikali kaka eh, papa Frédéric Kabeya nde moto azali awa. Enterrement nani ya ye Frédéric soki nani yango wana? Non, enterrement ya Chicago. Ah? Vie akufa. Vie wapi? Mais vie akufa. Ah, ça fait 4 mois déjà yango. Tika na boye ko ata. Akufa. Akufa nene nene. Nakosaka boye te mama ye. Akufa akufi ne. Abelaki. Abeli oyebisa ngai. Mwana bato uta moke witness yango. La taille olympique. Taille olympique aye. Witness yango ozala binanga ah lika ye bwana esi kotanga na Chicago oza lokola bamapasa oke boye Chicago oke boye ozali boye Chicago abisa moze abisa moze mwana alela ya kala yaya beli me maladi yango ah, maladi yango aumela maladi maladi yango yaya esali kaka ndako nayebi te nga oh, ya Chicago motu na boga na pembe na kitoko ndenge atambolaka onzoka nde abelaka yango banda kala ah, ngabi non oh, 10 ans hmm, ngabi jamais o oh, 10 ans o oh, nino maladi yango lilakibeli okona na pasi na motema akobela ye baletre yango ezaka kaka 4 ya liboso bazwi 2 non non de te ebandaka na s liboso ya se ya mibale ya misato te ya 4 batanga oyo esali site esali tate akufi na sida akufi na sida yaya akufi na sida nga moto azali bote boye. Il y a tant de coups bas que l'on subit et l'on se demande souvent comment l'on y survit. Mais il y a dans le ciel un Père éternel. Akufa. Akufa na sida. Akufa. Akufa na sida. Shike, shike moto amoni otika maladi ka ngai nzambe. Mama! Yaya. Okomi nini oye Christian? Naso nde Chicago na ngai. Azalaki na dasi nango nde kolinga. Balomokina bino bino. Yaya! Mama! Yaya nini? Nzambe na ngai! Yaya tozalaka biso mibale! Héritier pardon boye boye! Boye! Yaya na ngai! Mema ye na hôpital. Papa, papa. Yaka yaya na ngai! Mwana mama na ngai! Mame. Mama. Tokende hôpital te tobebisa mbongo. Tobebisa mbongo. Bapupola ye. Nini ekweli? Bapupola ye azaki sida. Liste yango oyo. Ya liboso oyo aza na sida. Banza ndenge ya kufi ye boza na sida. Liste ya mibale na quartier boyoka. Seba. Swana. Oza na sida. Namoni Credo Mukawa. Credo Mukawa oza na sida. Kennedy. Kennedy oza na sida. Papa zela papa nani? Papa Kema. Papa Kema, Papa Kema. Lievin. Lievin Chimbi oza na sida. Balaki. Balaki Matadi. Balaki Matadi. Papa sida apio. Aya. Ndani eza na sida. Papa azi sida. Akupesa na nini? Ah, papa bomi biso. Yo pesa sida. Ah, ça tombe Yo pesi sida. Nga nango bozwa mbongo ya ndako. Yo pesi sida. Ah, chérie. Papa azi sida. Mwana ndoko apesi tata sida. Chérie Niki. Bapesi papa sida. Nalela ndenge nini? Na age na yo yoza sida. Nalela ndenge nini? Na ye papa ye. Weta. Papa ngai. Yango nako papa. Tosenga mwana mwasi moko papa alingaka te. Yo nini olela nini? Niki olela nini? Papa, papa si sida atika biso te tobalana. Tobalana te, tobalana te. Papa akosi ngai. Papa akosi ngai. Nzambe na ngai papa. Papa na papa na bino. Opesaka sida plein air walai obiaka sida plein air obiaka sida plein air abomi ngai yo bana sida yo bana sida yo bana sida Nakomi etikete bango babima na bango na lopango oyo totika bango tomaka masali biso bakomi biso na pango. Sida. Osalaki deja okosala mibale, sala ya misato. Basala ya misato. Oyo site nini? Oyo site nini ko? Kongo elengi kofiba bonbon. Grace Mbisi la sexy. Bato balobaki mingi mpo na Grace. Studio NC. Bato bafingaki mingi mpo na Grace la sexy. Sa kitoko. Mama e, mama ya kotale la sexy. Dimitri Balodore ya kotale la sexy. Ale Django ya kotale la sexy. Héritier Scrame ya komone la sexy. Ye na nga César Mazi Clé. Boa. Mama ya kotale la sexy. Eh, chérie ya kotale la sexy. Eh, badugu ya kotale la sexy. Martin Kapika. Tracy Pro, la même magique. La famille Mbizi, nos cibles sponsors à Makassi. Unité d'élite bomonie la sexy. Ye moko Serge Kabangu. Attaqué, Thierry Henry. Eite, Kongo elengi. Balisa mwana mokonzi mbele. Sandra Kazadi, Christophe Moura Kazadi.